Donc, naba kamera wana nyonso. Président, au moins na minute, dans un cas, il y a fragrance. Donc, naba kamera, naba politicien nyonso wana nyonso, au moins, il y a un cas suspect. Zwa bango na baza na résidence surveillée. Tant que président est ici, bango, boye ba ke population zo zela biso, azana makambo belo zo zela biso. Bosa la makambo bien. Lobby ça me dit ba yokana kite. A partir ya koyokana te ba si ba pesi sangwe pa ya batu na bango, awa to yokani te tomoni président a ko dissoudre parlement, boko takaba ne ba ko tsi bango. Kamere ba kote liye. Non, on est ba jé, master. On est ba jé. Ba jé ndenge nini? Ba jé ba zo sala wana. Ba jé, yo ebi ko zanga fati na mboka oyo. Tokota bohumbu ya combien des années? Batu o bakangi bango wana. Batia bango sika moko te. Passé pour la bango ta dede ou be moko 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 dans ce premier temps. Po to zo ba information na bango nyonso. Par conséquent, dans ce premier temps, mutu nyonso azala na résidence surveillée. Kutu nani? Si nyonso na nou résidence surveillée, kamo ba généraux oh déjà moni déjà suspect azala surveillée. Et puis na minute to loba. Ezaka ki chasa te frontière nyonso mutabi maté. Mutabi maté na République du Congo. Bao ba politisye bao sala kuna na kishasa ezo pesa biso mecha mabe omoni ba mzoba bao cho sala na 23h basa nini na ba la nasi kongole nyo saza informe na magambo wana dok baner na biso eza deja tandi nini salemi ye bisa biso papa mokonji ya ekolo baka nisa kike ba ukuta ye wana oke fatia za egla otala bango likolo ba ye kukota wana kuswandiza baya babo mae nde verso ezalaki yango wana toyebi deja ide ya batu wana wana eza ba mindele ba amerike ba francais ba belge na batu na bango ba rwandais na ndambo ya ba politicien oyo bazawa na ba generaux mususu bozazawa donc baye bazosala ba biloko wana bazalaki na posi ya babo mamokonzi ya mboka me wi ndeko na ngai ozomona je basali biso wana te. Mais donc et tindi kabiso e pa kamere. Potos ala distrait pa kamere kuko okeke. Bango kuna kote ya pale ya chef de l'état bazo chance. Félicitations na FRDC, félicitations na garde républicaine, basalelaki maele. Basalelaki maele parce que atato zolo balo bato e bake garde républicain asali e stratégie moko ya malam. Parce que ça reva ki banguna basi ba côté libiso par conséquent botike la bango ba kota ba sala lokola ke ba zui place ya solo l'état bango bazo sepela bazo luka biso déjà tozo renforcer ko kwature donc ils ont pesa mecha mabe donc tota la ndenge biso ba Ibrahim to neto kima so to kende wapi mboko etikana na ba maboko ba rwandais siko keba bokeba bo pesi biso déjà esprit mabe d'ailleurs nga Ibrahim Mikolo il faut na banaka ko barre. Na monyo munguna kongo na bare ona ndenge na ngai. Fwa justice de SCP sa ibino pen capital. Donc ma seke za li susute. O siliki ya solo na monyo. Na ngaba keswe belete awa sikoyo president lata penza poso na koye longi na koye ya solo. Nde question. Ma te donc naba kamero wana nyonso. President, omoni na minicho, toza na ka ya fragrance. Donc naba kamere naba politicien nyonso wana nyonso zomona eka kaza suspect zwa bango na baza na résidence surveillée. Mais kamere kamere ba kote liye. Non, on est ba jé master. Wana ba jé. Ba jé ndenge nini? Ba jé bazo sala wana. Ba jé yo ebi ko zanga fati na mboka oyo. Tokota bohumbu ya combien des années? Bino bo bona ngolo kwa maseki. Bo tuna biso ba tozanga ki mutu awa. Hein? Botu na biso to yebisa bino kozanga president ya republique na mboka malédiction ezalaka na mboka malédiction ya grave donc bino population bo souffrir et puis babiloko bo bomona ngolo kwa maseki siko siko zo conseil chef de l'état nini president ko s'exprime mabe ko s'exprime mabe donc ndenge na minute to zoloba lokola ba raté plan na bango talaka ka oké ko solola na bango vendredi osololi na bango
malamoko lelo ba makamboye kwa ba yeba ki deja ke kopu na baba osa le simba te ana holo banana mecha mabe na moni ana kongole de père de mère masse ki langa te ya na moni vraiment ay sabino ba biloko boya na ngwa bonne bon mona kaka ndenge mboko elinga ko kota moto kwa to lingeto tike la bino te population sa linga la nzela bonne pe bozwa pouvoir te hein mais comment plan la bango ndeza la ki wana tant président ebisi bango boye ba ke population zo zela biso azala makambo belo zo zela biso bosa la makambo bien lobi sa me di ba yokana kite a partir ya koyokana te basi ba pesi sangwe pa ya batu na bango awa to yokani te to moni président a ko dissoudre parlement boko takaka nde ba ko tsi bango plan la bango to ebi donc ezan de plan bazali wana président par conséquent dans un premier temps Moutounio soit à la résidence civée. Koutounani. Si c'est nous, on a nous, résidence civée. Quand moi, généraux, oh, déjà, moni déjà suspect à sa civée. Et puis, la minute, on a tout l'oba. Et ça, qui chasse, c'est frontière, nous, moutabimate. Moutabimate dans la République du Congo. Moutabimate, maïwana ya maloukouti, donc, gobandaka, kanasele, na pare de marbre, tina, na maloukoukouna. Elle a déjà bien surveillé. Bao balati civil na bao balati mbila. Na mai wana ya peuple ya fleuve Congo. Il faut banavigation et banorosala wana zo tambola wana bateau de guerre peut aux agarangote ata ba pirogue ezala wana tambola wana ya ba policier na ba soldat na ba phare de sena ba garde républicain pour toi ba nani ko sécuriser frontière na biso. Ah biso to zali awa. Tozo yi sabi no batu nyoso boza na frontière na katanga wa maseke zate. Tongi koyo kate mtu boya bima ki boye. Pwa na tao tozalinde, tana bango bako luka, baba ndako kima pwa ba ebi deja kopu na bango efoare. Donc na minicho toza ko loba chef de l'état maseke zate. Na province nyoso ba autorité nyoso, pa question de sorti, pa question ya makamwe bele bele ko tambula tambula divagasyo te. Jusqu'à nouvel ordre. Quand moi, tu me suis en abaza, tu as profité de moi. Quand je suis en bango, je suis en bango, la fragrance, entre temps, tu as la bien de la quête. Tu as un peu de temps. Parlement, les autres, tu as un désordre de chef de l'État. Parlement, il faut que tu as une élection dans 6 mois. Oui. Allez, ministre, il faut que tu publies le gouvernement pour que tu aies un peu de temps. Le gouvernement, il faut que tu aies un peu de temps. Les choses publiques, les choses courantes, tu as un peu de temps. Et l'autre, tout ça, na mis tout à yes, et puis, chef de l'État, ça la déclaration mon côté. Na minute, yo ko ça la déclaration, te yo ezande action. Eza action. Batu o bakangi bango wana. Batia bango sika mon côté. Batia bola bango ata dede ou be moko dans un premier temps. Pour tous les informations, na bango nyonso. Nenge ya ko samba la bango. Et puis, soki to silisi. Toza na mai ya kosala bango te o ya kobembelisha bango te bazoleka na fragrance eza complot contre un pays contre mboka donc bazana na pitié te bazana question ya mesure de grâce te wa exécuter bango mbala moko to sepeli makasi mona mboka ba congolais basi sa makamu na bango donc o eza la yakanda ko mélanger bango na batu bisusu ko compléter bango ko kotsa bango na kati ko exécuter bango mbala moko mkubwa tombolo trop c'est trop tourner to suka wapi biso bawo ya atayo moko ha atayo moko babiso ba to suka wapi ba to koloba loba mingi awa oh vraiment to sepeli muto alingaka ya na presidence eza batu wana te muto bange batye na presidence a estime intérim aza un politicien oui oui bazaza wana to yebiye bien bazaza wana surtout muto wana oh pourquoi ba okene batake president ba kepe batake kame bo finika nini bo finika kamero mo no bimisi polele ya kamero mi bimisi polele bongaki ba atake yote donc yo za complice na ba français na ba américain asa na kati fie to baneko tela ona mai me to komo mona zo beta ozo tela biso manyoko na mai o elobi petit na mai Messi ozo tela biso maboko manyoko na mai na za osilika mabe bino bon nimboko oeza la reka mikolonyoso tonyo ko makaka population biso to pesa chef de l'état ba idée bien pour moke ke ne liboso mais bino bon ngira to songa kaka bahumbu ya ba rwandais bahumbu ya ba américain bahumbu ya ba belge bahumbu ya ba français bon ngini na mboko ha ndeli ko pana bangote mais na chef de l'état ta ya maweza te ko sala na kutu déclaration te
Kosa déclaration te. Bona okiba misusu o chef de l'état faut kolobelo kote. Chef de l'état vanda kimia awezande. Tiaba ngo manzaka leopard. Manzaka leopard de bando ba zozo ba ngo partout partout. Donc méchant ma bévier. Méchant. Zwambongo lia mekole kisaete signale ba service à l'état et puis place nyoso batuana ba côté laki il faut toyeba sokeza na DGM na aéroport ya Njil ba côté la Guinée sokeza na Congo Brazza kuna na ba mai wana ba muluku maluku ba côté la Guinée il faut toyeba loko wana toyeba et puis il faut to s'étendre na guerre to se préparer na guerre chef de l'état. Na Congo Brazza eza na ba Rwanda. Omoni ba français ba uti kosala lisusu coopération na bango militaire na Rwanda. Ba sali lisusu na Amerika eza pona ni. Po ba sala ba action na bango yango. Tango ba yaki kotela biso ba soda na ba na ngamu ya Zambie ko ya Congo Brazza. Eza ki po mel service bibero po ba take biso. Par conséquent côté wana ya frontière wana ya mai na lingi fo ba soda penza ba za na kawana mopiko. Quand on a eu un tout à l'heure, tout à l'heure, chef de l'État, tu as eu un peu de temps, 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 tu as eu Muto akoya kozwa president sakozala wana te batina kaka group moko baya babo mayo sokio kufi mbala moko babengisi batuna bangwana baye kozwa pouvoir tebi babiloko wana ndeba kalikili na bangwana comprendre pour ce comment la biso tebi banje la bino bosa kana te siko lo binuni pona bat oyo bakanga miwane il faut ba on politique bagende kotala bango te na lo bible Ouais, bon, on a signalé déjà mon à tombola. Donc, ils ont mutu moko te akoki ko sololana batuana o bakangi. Zwa batu moko penza o ya ndani ya sir bien ba sive ya kabatuana. Et puis place bango bazali, ozala général, ozala ministre de défense, ozana droit ya ko sololana bango te. Menasiko yo pona yo. Batu kutu o bakoki ko éditionner bango. Yebisa Poutine a tindé la oka mwa moutou moko kuna. Donc, yebisa Poutine na minute yoyo a tindé la ata de batou oyo ba obanda kotou na bango. Donc, biloko ane fez a la secret oye bango. Yes, so lot. Ba devale ma kambo nyosu. Ba autorite na biso moutou moko te a banda kokende a solo ya solo na batou ana te. Ba koya kokotse la bango ba system. Ba system, oui. O bo samba bo ete, Chef de l'état, il faut souple. Mouta ko sa ote. Ya solo. Mena siko ponda Jean-Pierre Bembe balobi kaza complice pe na chiwewe. Awa, awa to wana makambu ya mboka. Ozala nani soki to zio wana. Toko zwao. Me, danze premier ta, oebi, muto ya, o muto yo batanga kalibosonde, ayeba kakamu eloko. Ayeba kakamu eloko. Babiloko batangi Jean-Pierre Bembe te ponani. Batangi general chiwewe te ponani. N'est-ce pas non? Batangi kaka kamere bake kotakeye. Eza ba je, soki boye bo moni kope simbite boya kotake ngai pwa, ngai peba ye bateke, nazana kati. Par conséquent, visite ya batuana eza la te. Oh, autorité a yata la te, asolo la nabango te. Kaka batu, oh yo président kopo nabango, ba kende, ba auditionne batuana. Et puis,
Zwaka mwa batu na waya risi basa la wana nakati. Yebi sa putiati nilu ata de personu. Mena... Ngo sunga yo. Mutona mususu makambo oya ma armu ba memaki para batu na balubi kisela kiba armu lourde. Papa nga moko pena moni yauna ba video basa leza ba arme moko atana butu soko tsebo yoko mona mutu. Atana mulili. Ezala ki kumoko binobo kende kaka bobo melabi so fati. Se bobo mi fati. Boko zwa pouvoir te me biso to yebi batu ni toko tia bango wana. Ah, eza mawa ba politisye na biso, eza mawa, mawa. Ah, nga ye. Mboko, papa kataka kabilo kwa ngopi.